Kaka epai na yo. Merci Nzambe mpo na bolingo na yo. Merci na moma oyo Nzambe tolingi koyoka yo. Totiki moma oyo na maboko no Nzambe. Fongola biso matoi ya molimo, fongola biso miso ya molimo, fongola biso mitema ya molimo, boyebi ya molimo, mpo tozwa oyo ekowuta epai na yo Nzambe, kosimba kondima na biso, oyo ekokamba biso na nzela bomoi na seko, oyo ekolongola biso na nzela mabunga, oyo ekokamba biso na nzela ya bosantu. Eza kaka nde maloba na yo Nzambe. Nango Papa, totondi yo, totiki ntango oyo Yesu Masiya, nga naza kaka instrument yo kosalela monoko ya nga, maloba ekowuta epai na yo Nzambe. Papa, tondisa instrument oyo na maloba na yo, tondisa instrument oyo na onction divine na yo, tondisa instrument oyo na nguya na yo Yesu Masiya, po te yo nde oza Nzambe, okotikala Nzambe na nga, Nzambe ya mabolongo na nga, Nzambe akondima na ngai, Nzambe ya kati ya lisanga oyo ya bamama kofukama, eza kaka nde yo Yesu Masiya, Nzambe ya bomoi ya solo. Tolingi koyoka na ntongo na lelo yango, totondi yo, tokumisi na nyonso na nkombo na Yesu Masiya de Nazareth. Yango tolobi amen, amen, amen. Amen. Amen, amen, amen. Amen. Tozwi mikanda na biso bamama, tozwi na mokanda Like, toza na mokanda Like, na Like na chapitre 13, toza na 13, tobandi kotanga na verset 6 ti na verset 9. Like 13, 6 à 9. Toyoki maloba na biso, sango malamu na biso na mokanda ya Like. Awa eza nde Yesu Masiya azopesa ndakisa oyo, azopesa neti proverbe epai ya bayekoli, azokoloba kati na bayekoli na ye ke ezalaki na moto moko azalaki na bilanga na ye, azwaki mosali moko atie kati na bilanga. Moto oyo akei akei mbula misato, ntango azongi akomi na posa ke nzete wana ndenge nazozonga nasali deja mbula misato, nakokuta mbuma na kati ya nzete na ngai na bilanga na ngai. Kasi ntango akomi na bilanga, aye kokuta nzete ya fiki eza na mbuma te, makasa na makasa mbuma ezali te. Aleluya. Nkolo bilanga oyo asiliki, alobi, ah, ndenge nini nzete oyo etondisi kaka makasa na mabele, eh, ezokotondisa kaka salite na susu mbula oyo natimu na pembeni pembeni ya nzete, nazwa makasa kopola, natia natia fime, ntango mosusu mbula oyo ekobota mbuma. Soki mbula oyo eboti te, ntango okoya bongo kati na yo yango. Aleluya, balingami na ngai, Nkolo ya bilanga oyo eza nde Nzambe ya bomoi, Nzambe oyo akela mokili oyo, akela nyonso. Ye nde Nkolo bilanga, ye nde Nkolo mokili oyo tozali, bandeko na ngai. Nzambe ye nde Nkolo bilanga, bilanga oyo eza nde yango oyo biso tozovivre na ebandeli ya mokili na Genesi 1. Tokomona ete Nzambe asalaki mokili. Ntango asali mokili, asalaki jardin d'Eden, azwaki moto atiaki ye kati na jardin, Adam, mpo te asalaka na kati ya bilanga, mpo te aliaka mbuma eza na kati ya bilanga. Kasi lelo oyo bilanga oyo tozolobela awa eza nde bilanga oyo Nzambe asalaki mokili oyo mobimba. Azwi ba, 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 ba richesse, ba petrole, ba diamant, ba or, atondisi na mokili mobimba. Azwi banzete ebele ya kolia, atondisi na mokili mobimba. Azwi mpe biso bato, atie na mokili, ndenge alobaki na Ada Eve te, bobotana, botondisa mokili. Mokili mpe botani, mokili mpe tondi na bato. Kasi biso bato toza kati na elanga, tozokobota mbuma te. Aleluya. Yango ntango Nzambe aye kotala na mokili oyo, aza na posa lia mbuma kati na moto moko, amona misala malamu kati na mama moko, amona misala malamu kati na tata moko, kati na mwana moko, kasi Nzambe azali komona te. Aleluya. Nango oyo azali mosali ya elanga, oyo azokengela elanga, eza nde Yesu Masiya de Nazarete. Aleluya! Ye nde moto aza na kati elanga, azokengela elanga, nzete ya bomoi oyo batiaki na jardin d'Eden. Aleluya! Yango nde nzete oyo ezokengela mokili mobimba, Yesu Masiya de Nazarete, oyo alobi ke papa kokata yango te, tika na mbula oyo natia susu fime, tika mbula oyo natia fime, ntango mosusu ekobota. Molingami na ngai, ndeko na ngai, yo na ngai nde toza banzete kati na elanga oyo. Yesu Masiya nde moto azokolobela biso mpo lelo oyo yo na ngai tokóma ti lelo na 12e mois oyo. Mama ya likambo na biso ezali mama, tala vie na yo, sala bilan ya vie na yo kobanda janvier ti décembre. Nini ya malamu ngai nasaleli Nzambe? Nini oyo ngai natosi? Nini oyo ngai nasali te mpo mbula ekoya ngai nasala yango? Nabanda kosala yango déjà na suka décembre oyo, mpo ntango nazokɔta na mbula ekoya, nabanda deya misala ya malamu. Aleluya! Sala bilan ya vie na yo. Aleluya! Mikolo eleki, mama na biso Makiese mpe apesaki biso thème oyo ya kotala ba vie na biso. Lelo mpe ngai naye kaka na thème oyo ya kotala ba vie na biso. Baninga na ngai, mokili mobimba eningani. Eza mpe na bamama mosusu awa, omona si basombi banzete, ba arbre de Natal, se batie na bandako, bazwi bamindo epelaka-pelaka, si balingilingi batie na bandako. Bamosusu bazosala programme, halleluya, ya moziki. Tokende kolela wapi? Tokende kosangana wapi? Mbala oyo tokozala na ndako ya nani? Mbala oyo nani akolamba? Bazosala ba programme nyonso. Mpo na nini bakomi na suka mbula? Mpo na nini bakomi na ntango ya feti? Halleluya! Ya liboso, totala vie na biso. Nini o ngai nasali? Nini o ngai nasali te? Mosala nini o ngai natosi te epai na Nzambe? Makambo nini o ngai nasali te epai na Nzambe? Bolamu nini o ngai nasali te? Tosala nde ba bilan ba vie na biso oyo ekopesa biso bomoi. To réparer ba vie na biso. Bato oyo baza na ba magasin, baza na ba commerce ya minene, oyo baza na bakompani ya minene, na basanza oyo bamosusu babandaki kutu na 11e mois kosala ba bilan ya misala na bango, kotala kompani na ngai ekotisaki combien, est-ce na mbula mobimba naleki combien? Mpo soki aleki te, yango tozomona bakompani ezokangama. Soki amoni mbula mobimba asali na eloko te, azwi kompani wana akangi. Oyo nafutaka kaka ba travailleur, nazobebisa mbongo na ngai etanke nazo gagner te. Akangi yango, avandi na ye. Mpo na nini ezopesela te? Bato mpo baza na ba magasin, babutiki, soki akomi na suka mbula, koyeba mbula mobimba oyo na gagner combien, est-ce na perdre mingi, nalie mingi koleka, eh? Nalie koleka na kisina, nalie yango mileki eza moke, po mbula ekoya nayeba ndenge ya kolela lokola mokili ekomi pasi. Halleluya! Moto nyonso na suka mbula azokoso préoccuper. Leta kutu na bambongo afutaka bato, soki afutaki yo bambongo ebele, yo kozongisela leta. Kasi soki leta afutaki yo moke, leta kobakisela yo po te osalaki na mbula mobimba. Halleluya! Bongo epai na Nzambe na bomoi, ndeko na ngai, yo na ngai tosali nini epai na Nzambe oyo azopesa biso pema, oyo bakangi basinga te, epai na Nzambe oyo azobatela biso, azobundela biso butu moi, epai na Nzambe oyo azobundela bana na biso, bandeko na biso? Tosali inventaire ya nini? Bilan nini tozosala mpo na Nzambe? Tobosani kosala bilan ya bomoi na biso. Totala kondima na biso. Est-ce kobanda janvier ti décembre natamboli solo na kobanga Nzambe, nasaleli Nzambe lolenge mpenza oyo alingaki? Ay, ezalaki na esika oyo ngai nabwataki na à partir ya suka ya mwa oyo, nazoko changer mpo mobu ya sika nakosalela Nzambe na solo nyonso. Totala ba vie na biso. Halleluya! Awa nkolo bilanga ye alobi na mosali: "Nazokata nzete oyo mpo ezopesa yo mosala pamba ya kotondisa makasa, nazokata yango." Kasi mosali ya bilanga alobi: "Mbuta mutu, tika nanu natia fumet." Halleluya! Fumet oyo. Bazotia na nzete oyo, nzete oyo eza nde yo na ngai, eza nde maloba na Nzambe. Oyo azali kati na elanga mosali oyo eza nde Yesu Masiya oyo azolobela biso butu moi epai na Papa. Mpo soki ezalaki kaka mpo na Nzambe, mokili oyo, pardon bamama, mokili oyo mbele ezali lisusu te. Soki ezalaki kaka mpo na Nzambe, mbele si tokufa lolenge abomaki yango na ntango ya Noe, lolenge abomaki mpe Sodome na Gomore, mpo mabe eleki mingi. Na kotala biso bato tozotosa susu Nzambe te, makambo tozomona ya bosoto yango ezozangisa biso koboma, kobota bambuma. Yango Nzambe azotomboka mpo aya kokata nzete, aya kokata banzete oyo etelemi na mokili te. Nzete akokata eza nde yo na ngai. Aya koboma bato nyonso na mokili oyo mpo tozobota mbuma te, mpo tozotosa Nzambe te, mpo tozotindamela ye te, mpo tozosala makambo ya bosoto na miso ya Nzambe. Lolenge toteyaki lobi na mokanda ya Genese ete motema Nzambe ekomi na mawa na kotala mokili lolenge ezokende. Nzambe atondi na mawa, azokoregrete mpo na nini nasalaki moto na elilingi na ngai. Haleluya! Bato balingi su kotosa Nzambe te. Basi na basi bazobalana, mibali na mibali bazobalana. Eske Nzambe oyo asalaki mwasi na mobali aza zoba? Soki ezalaki bongo, Nzambe alingaki asala kaka Adam, alingaki asalele Eva te. Kasi soki ayebaki kosala Eve, Nzambe ayebaki ntina. Kasi lelo oyo tomoni ke Nzambe aza mayele te, biso bato nde toleki mayele. Mama mobimba ya 60 azokende kobala mwana 15 ans, mwana ya 15 ans azokende kobala papa ya 70 ans. Kimowumbu ekomi pasi, kindoki epai, jaloux epai, bambasu epai, makambo nyonso ezopesa Nzambe na mawa. Alobi, mpo na nini nasalaki mokili? Mpo na nini nasalaki bato? Bato bakomi koboma na mawa, eza lisusu te bolingo, eza lisusu te na mitema bato. Nani oyo aza na bolingo na mokili oyo, oyo azolinga mpenza ndeko nde molinga na ye na solo? Bolingo eza lisusu te. Nyonso oyo yango ezozangisa biso mbuma na banzete, mwaye tobota bambuma ezali te. Yango Nzambe atelemi mpona kokata banzete, akata nzete nyonso ezobota mbuma te. Kasi Yesu Masiya, aleluya, Nzambe ya mawa, Yesu Masiya oyo ayaki kolongola yo na ngai na bowumba masumu, oyo ayokela biso mawa, oyo amipesaki mbeka mpo biso tobikisama, mpo tozwa bomoi na seko, mpo tobiangama bana na Nzambe, mpo tobiangama balingami na Yesu Masiya, atelemi. Papa, tika, tika natia lisusu fime, tika natimona lisusu pembeni nango. Ndeko na ngai, yo na ngai tokomi na suka mbula. Yesu alobi azotimona lisusu fime, azotia pembeni pembeni mpo tobota mbuma. Ndeko na ngai, obotaki mbuma te, yo na ngai toboti mbuma te. Tobota mbuma. Fime oyo eza maloba na Nzambe oyo toyokaka mikolo nyonso. Tozwa yango, totia yango na misala, tolongwa na makambo ya mabe, tolongwa na misala mabe, tolongwa na kotonga, na kotiola, na koyinana, tolongwa na kofinga, tolongwa na kindumba, na kimoyibi, tolongwa na kindoki, tolongwa na misala nyonso ekopesa Nzambe lokumu te, mpo tobota mbuma, totosa Nzambe. Haleluya! Nakoki koloba ke ngai nayibaka te, nasalaka kindumba te, naza ndoki te, kasi otosaka Nzambe? Ozali na bolingo entre moninga na yo oyo oza na ye pembeni? Mpo te Nzambe alobi, soki olingi moninga na yo, nde olingi mpe nga Nzambe oyo omonaka te. Ndenge nini okolinga nga Nzambe soki olingi moninga na yo oza na ye pembeni te? Aleluya! Nango baninga na nga, tobota mbuma mpo bakata biso te. Nzambe alobi, natiki mbula oyo. Nzambe apesi biso susu mbula oyo, batia biso fime. Nzambe apesi biso su 2023, batia biso fime mpo atala soki tokomi na suka mbula, soki tokobota mbuma, soki tokobota mbuma te. Mbuma oyo eza nde komema sango malamu na ye. Mbuma oyo eza nde kozala basi ya mabondeli na solo. Mbuma oyo eza nde kozala baverdadere badoradora. Mbuma oyo eza nde kotosa Nzambe na biso, kosia yango na misala, kozala basi ya kondima oyo totondi. Totondi na misala ya malamu. Misala oyo tomonaki na Tabita, aleluya. Misala oyo tomonaki na mama Sara, misala oyo tomonaki na Rite, misala oyo tomonaki na Estere, yango nde Nzambe na biso alingi komona kati na biso bamama. Misala mpe oyo bamonaki na Moïse, oyo atindamelaki Nzambe kameme pasi, kameme batentation, kameme kofingama kati na bandeko na ye, kotiolama, kozomba kozombare ye, kasi Moïse alembaki te, akambaki bana Israele kino esika oyo Nzambe asukiselaki ye. Molende oyo ezalaki na Josue, elenge mobali, atosaki Nzambe, atelemaki na nzela na Nzambe, azalaki elombe ya etumba kino akotisaki bana Israele na mboka elaka. Nde kotosa yango Nzambe alingi totosa ye, tobota mbuma. Aleluya. Balingami na ngai, bila bila yo na ngai, nini ya malamu tosalaki, oyo tosalaki te? Lokola Nzambe alobi, azotimuna pembeni, azotia fime. Tosala, topratike malamu. Bamikolo balobaka likambo ya malamu, bemitaka yango. Ya mabe nde mutu toboyaka, kasi oyo ya malamu, omoni ke moninga azosala, eza malamu, yo mpe mite, sala yango. Eza mpona bolamu ya Nzambe na biso. Bila ya vi na yo, mpo bakata biso te, mpo bakata yo na ngai te na mbula ekoya, mpo bakata biso te. Totosa Nzambe, tosalela Nzambe na solo, tozala biso kotia lokaya te likolo na nzela, likolo na libanda te. Tozala mobimba kati na nzela na Yesu Masiya. Tomikaba mbeka, corps, âme, esprit, alleluya, epai na Nzambe na biso, mpo tokoka kolonga. Tozokobelela kaka 2023, batela Nzambe. 2023 asuka mbula, tozosenga to Nzambe abatela biso. Eseke tozotosa Nzambe yango? Eseke tozotindamela Nzambe? Eseke toza na bolingo epai na Nzambe? Eseke toza na bomoko epai na Nzambe? Eseke toza na relation epai na Nzambe ya bomoi kati na bomoi na biso? Bila na vi na yo akondima mama, avant kende kotondisa basoso bamipanzi na congélateur na yo, avant kotondisa bafumbwa, bangolo, basafu na congélateur na yo, okosomba basemoule yango, liaka de le premier au 30. Yango toliaka na janvier ti décembre. Eloko moko ya kolia ya sika ebimi na décembre eza nango te mama. Kaka nyonso toliaka, kasi yango ezokobungisa kondima na biso. Alleluya. Yango ezobungisa kondima na biso. Bilamba tolataka yango kaka, elamba moko te euti soki wapi ekiti na lola, kasi toyeba lolenge ya kolata. Totika banzoto na biso libanda te. Nzoto na yo eza temple na Yesu Masiya. Alleluya. Toyeba lolenge ya kolata, toyeba nini na kosala, toyeba lisanga nini nga na kovanda, toyeba na groupe nini nga na kokota, mpo te nabeta mabaku te, mpo nabungisa kondima na ngai te. Aleluya. Tokeba na kolia na komela, nde esika oyo kondima ebungaka. Na kolia na komela nde bisika oyo mpe moyini azali koprofite kino na ntango oyo. Aleluya. Balingami na ngai, bila na vi na biso, bila na kondima na yo na ngai, bila kati na bandako na biso, bila na mabota na biso, bila kati na etonga na Nzambe, bila na mosala ya Nzambe. Osalaka nini na kati ya ndako ya Nzambe? Okendeke kaka, ovanda kaka na reyo kuna na suka, ozalaka kaka kuna na kiti ya nsima mpo otalaka baninga na liboso bazosala, oto oza na mosala moko mpo yo osalaka mpona kokomisa nkombono na buku ya bomoi, na buku ya souvenir? Halleluya. Bila, moninga na ngai, bila na bavi na biso. Tomisosola, tomitala, mpo soki Yesu Masiya te oyo azolobela biso, papa kokata te, mbele si tokatama yo na ngai, mbele tozali te yo na ngai. Baoyo bazokatama, biso toleki bango na eloko moko te. Molingami na ngai, koya ya Yesu Masiya ekomi pene. Kufa mpe eza moko ya koya na Yesu Masiya. Soki okufi, oza su na ntango ya kozonga te, ya kose repentir, ya kosenga bolimbisi, ya kosalela Nzambe ke tika nasalelo kaka pendant 3 mois. Nzambe epesanga kaka 3 mois. Chance wana apesaki na Ezekiele eza susu na moto moko te na lelo oyo, oyo abakiselaki 15 ans nango ntango. kondima na biso, na kosala malamu, na kotosa Nzambe mpe na kotindamela ye na nyonso azali kosalela biso, na nkombo na Yesu Masiya. Haleluya! Tika Nzambe akamba biso na makasi na ye, mpo soki biso moko tokokoka kolonga te. Haleluya. Yesu Masiya, Nzambe ya mawa, akontinue kotimola, kotia bafime oyo eza nde liloba na ye kati na bomoi ya moko mosusu na biso. Akontinue kotondisa biso na bolingo na ye efanda kati na motema na biso. Atondisa biso na bomoko kati na mitema na biso. Bomoko ezala na mozindo ya motema, kasi ezala kaka likolo ya mino te. Ozoseka kasi na motema nzoka ofundi kata ya mabe mpo na moninga na yo. Yango tozomona lelo, moto azosekisa moninga, bazolia bazomela, me nzoka poison eza na kati ya saki atieli moninga. Wapi bolingo na biso? Wapi bomoko na biso? Yango Nzambe alingi akata banzete nyonso oyo ezobota Haleluya. mbuma te. Ndeko na Gloire ngai, à tobota Dieu. mbuma. Mbuma oyo nde eza mosala na Nzambe, bizaleli ya malamu oyo mondimi akoki kolakisa kati na mokili oyo, mpo esepelisa Nzambe na biso, esepelisa mpe bato nyonso tozali na bango, na nkombo na Yesu Masiya. Tika Nzambe abatela biso, Nzambe apesa biso makasi, Nzambe akamba biso na nzela na ye, mpo te tokoka kolonga kati na mokili oyo na mipepe bambonge oyo etelemi mpo na kobebisa kondima na biso. Miso na biso etala kaka na ngomba na ekulusu na Yesu Masiya. Totala bisengo ya mokili oyo te oyo ekoleka, kasi toluka oyo ya motuya ekopesa biso bomoi na seko, mpo bakoka kokata biso te, na nkombo na Yesu Masiya. Tika Nzambe asunga biso, apambola biso na nkombo na Yesu Masiya, Mokonzi mpe Mobikisi na biso. Nasengi na mama Luisa, mama Luisa akoka kotonda mateyi mpe okonga kokanga programme na biso, kokaba journal lelo na maboko na Nzambe. Merci. Amen. Amen. Tobondeli. Merci mokonzi Nzambe papa, totondi oso tokomisi na ntango mpasi kozala Nzambe malamu papa. Nzambe oyo osili kobatela biso yawe papa. Nkolo tala ntango oyo Seigneur, biso bana no Nkolo papa tosili ya kokambama Seigneur. Tosili koyoka mateyi Nzambe papa. Papa tika eteke moko na moko ayoki mateyi oyo papa. Nzambe papa, totia na mitema na biso Nkolo papa, totia na misala na biso, tolakisa yango na misala, tobomba yango kaka na mitema te, kasi tika mateyi oyo papa tolakisa na misala na biso papa, totiaka na misala na biso po ete emonana na miso ya bato mpe na Nzambe. Nzambe papa, natiki mpe mama na biso asili kolesa biso bilei oyo oyo papa oyo alambi bilei ya kitoko kitoko mpenza ya tunga tosili kolia na ntongo na lelo Seigneur papa, natiki mpe na maboko na yo Nkolo na bikamwa Nkolo papa, tika etike mpe eteni ezomi papa ezonga mpe epai na ye, ye mpe atikala pamba te Nkolo papa, ezongela ye papa, po te mokolo mosusu lisusu Nkolo ye mpe akokangama kokolesa biso lisusu oyo koleka mpe oyo ya lelo oyo Nzambe papa. Nzambe papa, natiki mama moko moko na maboko na yo Seigneur Nzambe, tala tokokabwana kati na esika oyo papa, yo tambusa moko na moko, omema moko na moko banzela na biso, tokokende tokokende na ba, ba rendez-vous na misala na bisika kaka oyo esengi tokende Seigneur, baoyo mpe tokozala na bandako Nzambe papa, tike tike okamba mama moko moko papa, kamba mpe papa moko na moko Seigneur, totiki nyonso na maboko na yo Nkolo papa, tokambami epai na yo Nkolo Nzambe papa, tozala bana na Nzambe papa, papa toyokisa masoni te papa, tozala bana na yo Seigneur Nkolo, yokamba biso, tambusa biso, soki mpo na biso moko kaka papa tokokoka te Nzambe na bekamwa. Natiki journal lelo na maboko na yo Nkolo na bekamwa, tika eteke journée oyo ya la journée moko ya mapamboli Nkolo, eya la journée moko ya bien Nkolo, nyonso tokosala misala na biso nyonso tokosala Seigneur Nkolo papa, ekamama na maboko na yo Nkolo na bekamwa. Tokopanzana kati na esika oyo yo mema moko na moko na bandako. Tokokoma, Seigneur Nkolo, yo okomisa biso tokutana, tozala na bakimia, Seigneur, tozala na kimia na yo, ezala na biso, Seigneur Nkolo Papa. Yo okamba biso, otambwisa biso na nyonso, na nkombo na Yesu, Seigneur Papa. Nabelili yo, Nkolo Papa, ntango oyo, Nkolo, tike tike oyo nalobi, Seigneur Nkolo, na oyo nalobi te, Nkolo, ebikama, Nkolo Papa. Natiki na maboko na yo na nkombo na Yesu Masiya. Amen, amen, amen. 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 Mama Kese, yamba bamama. Tokomi na suka na programme na biso comme habitude. Comme habitude tozo Mama Kese, tonda bamama na Nzambe na biso elongo. Totondi Nzambe. Totondi Nzambe oyo asala likolo mpe na se, oyo azalisi biso na ntongo na lelo. Tokei ya mbala ya liboso na nkombo ya Tata mpe Mwana. Tokei ya mibale, Amen. ya misato, tuto Totondele. Toya tomitondi lisusu biso moko oyo Nzambe apesi pema na bomoi mpona koadorer mpe kolouer ye. Tokei na mbala moko. Amen.